Excellent week-end à tous et merci de regarder FM Télévision. Vous avez le choix, vous pouvez nous suivre à partir de notre page Facebook ou carrément nous retrouver sur notre chaîne YouTube. Tapez Fondation Maloua Télévision, c'est FM Sport qui prend les commandes pour vous informer. Dans un numéro spécial aujourd'hui, on va parler sport, mais on va prendre le catch évidemment, on va palper évidemment du doigt la réalité du catch congolais avec notre invité spécial. On sera évidemment dans l'actualité pour brosser tout ce qui va avec les sports congolais dans un instant. Et pour ce numéro spécial, nous recevons aussi un invité spécial avec lequel on va brosser toute l'actualité. Allez, je m'avais déjà recevoir notre invité de ce samedi. Eh bien, c'est un invité surpris, je le rappelle, vous allez les reconnaître dans un instant. Dans un instant, vous allez les reconnaître. Alors, je m'avais recevoir Dieu Edingwe. Dieu Edingwe, Nabiso, na plateau FM Sport. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour, bonjour mon frère. Bonne santé. Ouais, santé ça bien, Nangola, Nzambe, pe bakoko, bazobatela. Alors, et Dieu Edingwe, bah, se poser cette question. Edingwe, Edingwe, tu es Edingwe, mon corps, et finalement, je me permets de vous dire, tu as mis lelo, moi, il y a légende, il y a catch congolais au Boyebi, Edingwe Moto Nangenge. Alors, tout ça, moi, on est sur ce plateau, champion, évidemment, a évolué en Belgique. Donc, on peut nous détails dans un instant. En tout cas, Dieu Edingwe, merci de répondre à l'invitation à Bisso. Je vous rappelle, l'émission est préparée voilà, par Samuel Ilunga et Rabi Fouka. L'équipe en régie assurée par le chef d'Etemouya. FM Sport, le décor est bien présent. On n'attend plus rien. On passe évidemment à l'échange avec notre invité. Alors, on a tout à l'heure, Toyambi, Dieu Edingwe, moi, ya légende célèbre catcheur congolais Dingwe Moto Nabiso. Alors, maintenant, liboso, Toyambi lelo la émission FM Sport pour la première fois, mais la première fois, te pour nayo ya awa na FM Télévision, sentiment na yesa nini par rapport à l'invitation Nabiso. Bon, je vous remercie beaucoup vraiment de inviter ngai journée le samedi. Donc, naye karato le bela o ezali concernant sport et puis voilà. La carrière na yo, tout oui, à fait. La carrière na yo. Alors, mais Batebele, en préparant cette émission, tant on a que Toyamba, Dieu Edingwe, Batebele, Msou Balobaki, mais tout yebi était comment dans moi na célèbre légende ya catch congolais, mais ya ye banakata bon on a rappelé nini, Dieu Edingwe. Bon, on a opé ça dans mbote mingi na ba fanatique nyonso Edingwe Moto Nangenge. Et puis ba fanatique tout ya catch précisément na ba balingaka sport quoi. Donc ba oba ebi Edingwe Moto Nangenge tant que ezalaki soko beti ngai ozwi mwasi na nga na mwana na nga donc mwana ngo yeyo. Ah, donc moi no papa azalaki ko miser, azalaki ko parier. Donc soko beti ngai donc abunda na ba innova, abunda na ba catcher ebele donc ezalama combien de défis ma ke soka leki na télé alobi ke soko beti ngai ozwi mwasi na ngai Marie Kiswata na mwana na ngai donc mwana. Donc c'est-à-dire que ba déchets surtout à relever moi parce que yo tikala ka mwana ye batika koza yo te parce que azalaki koganika ba kombango. Parce que ça allait sire quoi ebi que tonga chez déjà mwana donc kokate quoi. Total ba komba ba bunda na ba papa na so ba innova ba catcher bazele belé ba emedo voilà ba postolo ba aka que son âme repose en paix. Donc ce qui m'a tué vous m'a dit Edingwe oh na donc Angers quoi au Zangati. Non, kokate. Voilà. C'est vrai que tolobela papa parce que c'est difficile tout ça toutes les émissions mobimba 5 tolobela papa ça je le promets tolobela mais question moi concernant papa tant on dans le carrière papa Sali. Est-ce que yo en tant que moi naie yo lani le col papa dans domaine ya sport, est-ce que vous êtes fier dans carrière à papa? Bien sûr, parce que nous sommes fiers dans carrière à papa et puis ba congolais nyonso ba congolaises nyonso baza fier dans carrière Edingwe Moto Nangenge. Quand on parle du catch congolaise donc on voit directement Edingwe Moto Nangenge bien sûr que bazalaki ebele mais yende vraiment que o nzamba tsaki mokitani que non que yum to tombola catch voilà quoi. Donc ça la ngai bien. Voilà. Très bien. Alors, tu as papa clamé. Mais tu as kacha papa, ils ont plus une référence. Il y a qui ici, papa a gagné le combat, et qui ici, tu as banga ka papa, c'est méfiant na papa. Eh, dingo, banga ka et tout ça. Yo ça la kondengeni. Bon, il y a mon tellement à comprendre qui peuple congolais, peuple zaïrois qui ndenge tozali, il y a mon sala qui ba bangaye pour Tellement alukaka problème na bato te, tellement alingaka mpe kosimba ya bato te. Yango moniki asalaki azala na ye bongo. Ye moko azala discipliné. Azala discipliné quoi. Donc oyele mabe te, ye mpe ayele yango mabe te, po à part likolo ya ringi. Donc luka critique Edingwe moto na ndenge, bien sûr aza motu, aza na badéfaut na ye, mais à part likolo ya ring, c'était juste divertissement mpona osepelisa peuple congolais, voilà quoi. Alors, mpona bato ebele, Edingwe azalaki catcheur oyo tozalaki kotala ye koporter bajugement par rapport ya mosala na ye ya catch, mais bino azalaki papa. Est ce que okoyesa biso relation, ambiance na Edingwe moto na ngenge na ndako eza ndeni? Est ce que azalaki vraiment papa to mo mpe bozalaki komona lokola catcheur, célèbre catcheur oyo abetaka bato? Bon, azalaki papa te, mais azali papa, voilà. Ah bon, excusez peut-être pour l'expression, aza toujours papa. Oui, bon, peut-être Paul lelo okoma mpe indépendant, olongwa na ndako, un peu dans ce sens là oui. Bon, azali papa, voire même ke éducation oyo apesi biso, voilà, ke yango ke naza na yango. Et puis baoyo tu bazala na ye baprofitaka même na éducation, na sagesse, intelligence oyo azalaki nango mpona koencadrer sport, voilà quoi. Po kati na biso ebima, omoni balobi ke non, ye azalaki moto abakisi. Non, na sport nyonso tokisi ezalaka, na domaine nyonso tokisi ezalaka, ata na baeglise, ata na misala, ata wapi. Ata na football lelo toyokaka mpe bamatch ezalaka ya bakisi esalamaka. Partout. Omoni biso bacongolais topréféra nini? Ovivre na moto oyo aza hypocrite, oyo ozomona ke amibatami, yo koprofite, mais oyo amibimisi na ye, vomi ekutu ke oyeba ye ndenge azali. Mosu aza mpe moto ya molili, mais abombamaka. Mais bien sûr, ebongo ndenge ke ebele oyo baza bato milili lelo ke babombamaka, soko lokola Edingwe abimisi na ye yango boye, mie kutu mpo aomona ke nabatama yo moto ya mokili, mais Nzambe oyo akeli ngai ayebi nga ndenge nazali, parce que ye moto abombaka ye, azopesa souffle de vie. Donc voilà quoi. Sikoyo yo moto ya mokili aobanga mpona nini? Alors champion, nalingai vraiment to orépondre na question na ngai. Nalobi na kati ya ndako nde bozalaki, ntango bozalaki na mike bokola, est ce que bozali mpe kotalela ye ndenge bato batalelaka ete wana azali champion Edingwe abetaka bato na ndako? Azalaki vraiment ambiance ya kipapa ezalaki ya, je crois. Bon, papa, omoni azalaki, aza na trois personnalités. Soki otali na ndako, azali papa, et puis likolo ya ring azali Edingwe moto na ngenge, voilà quoi. Na quartier azali ya Edi, oto kobenga ye Velui, oto kobenga ye Verigene quoi. Donc na ezalaki koma mpe na ndako beta bozali baya mike, abeti mpe bino, osali mabe, abeti yo mpe quoi. Bon, papa kobeta vraiment bande ya kobeta te, ezali kaka trop punition quoi. Peut-être so osali mabe, omona ke okopasser toute la journée na chambre, olie te par exemple. Non te, kolia te wana, priva biso te quoi. Voilà, ezalaki ke soki outi classe, tellement oyebi koza na punition, outi classe, ntango ozonga ndako à partir ya ba 13 heures wana, olie, esili, ale chambre. Donc mininga bakozwa mwa temps ya kosakana, mais yo oza na chambre. Donc journée mobimba, soirée mobimba oza na chambre. Donc et puis papa apesa ngai, apesa biso raison te en dehors ya lupango na biso. Au moins na kati ya lupango wana, soki atelika mango ndeni, oza na raison, mais en dehors kaka ya lupango na biso, que ça soit ndenge nini, po oyo yayebi ke ndenge asali nkombo na ye, ndenge ke azaleli, soki azalaki vraiment makasi te ya kolandela éducation na biso ya bantu, ngai mpe tosali réputation na ye, mpo nayebi ke so nabimi libanda, papa na nga aza Edingwe. Donc je peux tout faire quoi. Nayebi ke ata nakozonga na ndako, nakoseli yo makambo, papa akokaki koyoka mpe akoagir, mais nazala na raison, nazala na tort, tant que ezalaki kaka libanda, papa apesaki ngai vraiment batemps wana te ke ya kozala na raison quoi. Voilà. Donc eza ndenge ye éducation. Discipline en tout cas, mpona na éducation, ça c'est bien. Toyamene kaka na émission FL Sport, ayesa biso ye mama aboti bino, mwasi na ye abi soki asiliki alobaka te. C'était vraiment un témoignage parmi tant d'autres etouchaka biso, toyo comprendre ke nde to bamakambo ya trois personnalités na ndako, aza vraiment papa et pas maman, azali mobali. Donc ça c'est très bien. Alors peut-être qu'on va revenir avant de terminer sur le dossier qui concerne papa, mais tolobela nanu yo, Dieu Edingwe moto na ngenge, pour la première fois sur le plateau de FM Sport. Alors moi, lisolo moke rapidement, papa ya carrière na yo, bandi carrière quand? Et puis avant de répondre à la question na ngai na ye, papa, batéléspectateur baza ebele, baatuna mpona nini oponi kaka catch mpe lokola papa? Pourquoi oponi mpe osala mpe kaka style ya papa ya suki, il me semblerait? Bon, omoni nde nalobaka ke bougie etelema na mai ya miso nango moko kua. Naboyi na nga. Na régner na kombo ya moto mosusu, parce que papa azwi te ya kotravaille kombo wana mpe style oyo ezala modèle, quoi. Voilà, biso tovivre en Europe, partout ntango okende basalon oyo mokili tiaka ekatanga suki edingo oyo omoniki. Tikala référence en tout cas. Eza modèle, quoi. Lelo nakolata Versace, nakolata nini, nakolata ba Jimmy Weston, nakolata ata montre ya Rolex boye, mais tant que déjà naza na kaka na boye, donc eleki bagriffe. Identité. Nyonso, donc identité moko ya makasi ya kati na République. Mais siko pourquoi oponi mpe carrière osala kaka cash lokola papa? Bon, naponi carrière oyo osala catch lokola papa parce que ezali mosala oyo papa abokoli biso, atangisi biso yango, kesali ke azala célèbre. Donc yango moni soki kobima quartier na me quartier banda kala, mais nazwaki no temps ya kopasser nao na baétude. Papa Très alingaki important. Ouais, natanga, nasilisa baétude na ngai, après wana nsima nakokoma libre, quoi. Donc Mais est ce que ezalaki passion déjà to osali yango mpe kaka mpo omona ye papa asalaki yango ke esimbi, akomi star na Congo, reconnu partout dans le monde? Bon, omoni papa asali kombo, omoni na ndenge ya bapays oyo tozaleli, na ndenge tovivre na tozovivre na baEurope, na ndenge bapays tozaleli, omoni lelo papa azosala baappel partout ke bareconnaître ye na kati ya RDC, tu vois, quoi. Donc Tolobela yango en tout cas calmement, tokozongela suma dossier ya papa avant tosisa émission. Mais yo mpo olandaki yango, nazongeli peut-être question pour la deuxième fois: ezalaki passion to obaki bonga mpe nalandaka lokola papa, nasala catch? Bon, nga mona nasepelaki nalanda lokolo ya papa mpona moki eza déjà na kati ya makila. Omoni nabotami, nakuti papa catcheur, parce que moi je suis né en 1983, donc à 82 déjà papa abimaki champion du Zaïre, quoi. Voilà. Abimaki champion du Zaïre. Une année après naissance na yo. Ouais, donc ngai nayi kobotama ntango bango baotosala accident na Bandundu oyo bacatcheurs bakufaka. Voilà, quoi. Donc ekozonga na bango na Kini après quelques mois wana nga naya kobotama. Donc eza déjà eloko ya makila mpo nakuti yango na famille. Nazwi kati libanda te, voilà, quoi. Donc naza awa na vivre na vie oyo ke na vivre mpo natangi classe, voilà, quoi. Naza na vie oyo na vivre. Omoni na Europe toza na bavie mosusu tovivraka. Sport ezali temps oyo bosala sport, mais kovivre toza na bavie mosusu. Réalité. Voilà. Lokola nasepela na mosala yango, donc nazwaka kutu nde oyo yanga libanda, nazoya kocultive sport na biso, culture na biso, donc na niveau international. Donc parmi les 10 catcheurs oyo bazosala fierté ya Congo, donc nakozala mpe peut-être un mosusu, les deux premiers oyo ke bazosala fierté ya Congo. Yango moi nasepelaki kosala catch mpona tombola lisusu niveau catch na biso na niveau ya international, na niveau international, ke ntango bamona ke non, les fils de légende Edingwe Moto na Ngengie, voilà, quoi. Yango nde makambo po mondele ntango ayaka na poto kutana bacommentaire: "Je connais son père." Donc tika nakende mpe natala mwana soki mpe make eza bongo. Ntango oya mpe amoni baœuvre mpe akangami mbala. Alors Dieu Edingwe abandi carrière na nini, carrière professionnelle, et puis tongo toyeba se retrouver nini na Europe? Bon, na se retrouver na Europe parce que j'ai des parents. Papa abotaki ngai, papa aboti ngai ntango ke nasilisi baétude na ngai na niveau ya bainternat, et puis namati na ISTA. ISTA nasalaki au moins ba 8 mois na ISTA mpo tala kaka batemps wana ke nazalaki mpe shosho na bamaster. Oyebi kaka ISTA, avant bokende université, na ndako bayebi ke bobimi bien, mais ntango bokóma na barrière ya bis, bokangi mosusu remorque mo poids lourd ya bato, bomati ebele ti bokóma na ISTA, déjà bosali badégâts ebele ebele ebele. Soko kombo na nga nini te komi ya kokende trop ke non, groupe ya mwana Edingwe, groupe ya mwana Edingwe, c'est ça. Papa mone non die Décision. Nga nasali kombo na nga mpo yo onuire yango te, mpo ofosoye yango te. Donc mieux il faut kende kocontinue baétude na Afrique du Sud. C'était pas facile, mais lokola ezalaki oyo papa alingaki, c'est ça, nakendaki kocontinue baétude na nga na université de Vaal, donc na Pretoria, voilà, quoi. Donc naya kokata à partir ya 2008 ntango xénophobie ebandi. Xénophobie ntango ebandi, moya kokende baklasse ezalaki te. Et puis à l'époque j'étais vraiment trop gamin. Voilà, quoi. Yango esengaki sikoyo ke 2009 nakiti Kine, nabandi kobunda. Oui, nazongi Kine. Après nabandi kobunda bakomba na ngai, nabundi un an na Kine. Après papa abino yo vraiment na Kini nalingaka te ozala trop na Kini, quoi, mieux ekende koévolue na Europe. Yango nakendaki na Europe mpe nake continue vie na nga kuna, place mpe nake kotombola catch congolaise lisusu na kati ya niveau international. Tout à fait, na mboka Belgique. Alors arrivé na Belgique. Intégration ezalaki ndenge nini? Est ce que ezalaki facile? Outi na Congo, okoti mpo okóma na niveau nde olobi lelo otombeli mpe catch ya mboka na biso na niveau international. Ouais, parce que vrai catch ezali nde catch congolaise. Voilà, vrai catch ezali catch congolaise. Bamindele bango nde batravaillaka, omwake baza na batapis charnière makasi, baza na bamatériel moko boye mpe oyo bakozwa mpe babwaki yo likolo koyoki mpasi te. Voilà quoi. Mais biso na Kisasa na tano nde tobandi totravaillaka na coupon, botie bâche, mbula ebeti mo mpe coupon ekomi makasi, tout ça, mais boza obligé kotravailler. Donc déjà totravaille awa na Congo et puis ntango nakende na Poto kuna, nakendeki kos'intégrer na club ya papa na biso Shaolin, maître Shaolin Simba Babote. Donc nakendeki na club na ye, ye moto ayembaki ngai et puis nabandi bakomba kuna na club na ye. Premier titre na ngai ya champion d'Europe nayaki kogagner na club wana et puis Mais je suppose quand même ezalaki facile te mpo na yo okomi sika mpo bana ozwa mwa rythme, ezwaki yo quand même mwa tard. Ezali na mwa bakomba quand même, maître oyesa biso ke ezali na bakomba mpo opolaki nano, opertraki. Bon, ntango nakomaki, première combat na ngai nakomaki ezalaki nabundaki yango na Levé Kabo wa Kabo, Fumu wa Mbanza, donc icône ya catch congolaise quoi. Donc Levé Kabo wa Kabo, nabundaki première combat na ngai na ye, napolaki. Après, deuxième combat na ngai na ye kobunda na Monstre Robinson, aza belge. Maître, okopesa totya mwa bapo, voilà, batéléspectateur bamona tokobeta masolo ya ceinture. Voilà, donc tokobeta yango avant tosukisa. Deuxième combat na ngai kobunda na belge, azali belge, ye nde azalaki champion d'Europe. Nagagnaki ye, nazwi première titre et puis oyo ezali sikoyo deuxième titre na ngai ya champion d'Europe na kozwa. Nabundaki na anglais, autaki Angleterre, donc tobenga yango titre ya champion nini? Champion d'Europe poids lourd. Champion d'Europe poids lourd. Oui. Alors sikoyo na suite ya carrière na yo, tomoni oye na Kinshasa awa, eza oye kotala biso, oye vacances to baprojet mpe ezalaki na Kinshasa? Bon, baprojet ezali tout le temps, baprojet ezali et puis surtout nayaki vraiment mpona premièrement nanu santé ya papa ndenge dérangeaki, voilà. Tolobela yango kala te. Et puis mwa baprojet ezali lisusu ebele mpona kotombola kaka kati na biso vraiment quoi, po soki totomboli yango te, bato mosusu bakotombola yango baza te. Voilà, donc yango esengaki naya mpo nayebi ke papa na biso nouveau ministre Kabulu, ministre Kabulu et puis fondation Maluwa, ndenge tozwaki contact à partir ya Europe. Donc lokola ezosoutenir basportif, baprojet ya basportif, yango na yango kokutana na papa na biso président Maluwa. Voilà. Tolobeli en tout cas visite na yo oyaki kotala, visitaki bainstallation ya FM Télévision, tomona yango déjà na bilili, tolobela yango mwa moke. Mais nalingaki nayeba, tosanti kozobunda yo moko seul mpona cause ya kati ya mboka na biso, mais est ce que ozwaki mpe bacontact na badirigeant oyo totanga, ministre ya sport Kabulo François? Est ce que oza mpe na bacontact na badirigeant par exemple ya sport congolais? Ouais, toza na bacontact na badirigeant ya basport congolais, parce que ntango bayaka na Europe kuna, bazalaka toujours na poso ya kokutana na biso quoi, po ntango bayaka kuna bazala mindele te, bazala toujours na poso ya kokutana na biso. Donc toza na bacontact na bango, mais à mon avis, moi je préfère ke nasala nanu mpo baya pomoni. Peut-être soki obi ke okende kotalela bango, peut-être bamoni ndenge peut-être mendiant, mosusu oye koluka eloko moko boye, comme quoi non, voilà. Mais peut-être omonaka na bandeko mosusu ka ya baboxe, totanga bakombo te, so baza na bakomba, basengaka mpe soutien na. Pourquoi pas un jour mpe Dieu nde oye boye osenga mpe soutien ya gouvernement par exemple mpo baaccompagne baactivité oyo bosala nango kuna, ezali mpe mpona intérêt ya sport congolais? Bon, omoni makambo mosusu, ça passe entre les copains, tu vois quoi. Peut-être mosusu mpo okóma place oyo so bandeko na so baboxer bazwaki temps kokóma place wana, parce que ozomona ke ezotala chaîne yango quoi. Peut-être moto amemaki ye kuna akozala peut-être cousin ou bien ya président de la République. Mais lelo eza moto ya représenter te so partout, so okei, soki olobi naza mwana ya légende Edingwe Monangongi, j'espère que bakoyamba yo. Bango nyonso bayebi. Kosala na démarche wana te? Te, badémarche administratif eza en cours, yango nabika peut-être baoyo bayambaki omoi mpe toyaka mpe tomekaka mpe mpona kokóma, mais okokóma. Ozokoma vraiment te po il y a aussi des bakales, il y a aussi des bakales, voilà quoi. Oye boye, leka boye, leka passé boye, leka passé boye, mais eza na bamosusu oyo baza na baprivilège ke okoya, obeti langi mbala moko, donc mpe okomi peut-être mosusu mwana ya tata mwasi, mwana kingandi, tout ça boye, okota baoyambo na facilité, donc. Mais badémarche ezali ndolo. Mais badémarche administrative ezali ke yango na préféraka ngai nasala nanu, après bango baya. Tout à fait. Donc nalingaka te ke bango babanda uto, non, toza baafricain, toza bacongolais. Alors Dieu, nalingaki mpe mo moke, yo ozo évolue kota ya Belgique, esika kuna olobi bosali baeffort ebele, cash na biso ebandi komata, mais je suppose c'est quand même l'Europe po bamoyen eza kitoko. Mais lelo tobeta na lisolo ya cash awa na niveau ya mboka. Depuis papa asala baeffort, asala basuccès na ye, est ce que lelo cash na biso oyo, cash congolais, ezalaka kaka? Est ce que cash eza kaka nde ezalaka kala? Bon, kati sikoyo nde, donc tokomi kosala makasi mpo ezonga. Babi cash ekufa. Ouais, kati ekufa parce que bato babomango banani? Ezali kaka nde badirigeant na biso ya sport, voilà quoi. Po biso toza baathlète, bango nde fo basala baorganisation makasi, batia bamatériel, mais biso na mboka na biso sport ezali kaka football, football so. Kaka football te, ndeko Die, basket ezali. Donc, boxe eza na fédération mobimba, bazali koévolue, bazokende kobunda bacompétition internationale. Kasi makambo échange, makambo échange, catch tozalaki mpe ndenge eza nake bakatia bazalaki mpe balongwe awa. D'ailleurs, à l'époque, à part football, toyebaka catch. Edingwe moto na ngenge, papa, barespect ya trop, parce que amema 40 personnes na Europe. Toyebi histoire. Bakatiare ebele baza na Europe. Edingwe moto na ngenge amema 40 personnes na Europe mpona kolakisa ke bolingo ya sport oyo ye asali, acultive yango mpe na niveau international. Amema 40 personnes na Europe mpe atika bango nyonso to kuna, boluka bavie na bino, po déjà ba âge ekomi ekopusana quoi. Sport na biso catch, na moment oyo songo oyeba valeur nango, tala badéputé lelo oyo nyonso tuna bacampagne électorale na bango, balukaka bajudoka te, balukaka banini te, eza kaka catch. Mais na yango mpe, est ce que bazali kose servir na bino te mpo bana mposa bavoi bayepa na bino, mpo bango basala bacampagne na bango, après babakisi bino bakosoutenir yango te? Ni championnat toyebi esu te ya boxe. Bon, bakendaka epai na bango oyo bakendaka epai na bango, parce que nga vraiment bazwaka te koluka nga te, mpo ata déjà ke nauta ya poto, billet déjà. Bien, oza stable to babongo. Nauta ya poto déjà, billet déjà oyo nasombaka déjà mpo nakóma Kisasa, so natali séjour na ngai, so natali makambo nyonso tu, sikoyo nakende komi rabaisser epai ya motu moko bunakei boye, epe esili ale prend zwa 100 $ yango oyo bokabola, mpo bango balinga kokaba en public. Mais wana eza peut-être mpona yo mpo oza bamaye wana. Siko mpona bajeune baobima lelo, baza na passion ya catch, bango baa na choix. Siko balanda ngai mpo tosangana na bango mpo totombola makambo quoi. Donc soki balandi ngai, donc na mwa barelation toza nango mpe na mwa bamindele baniveau international, ke tokozala ensemble, tokosala makambo yango, parce que badéputé bakoya kaka ke baorganize bino combat. Oui, bien sûr, baorganize combat en plein air. Après en plein air wana, public eyei, azwi baimage, aprofitaki, eye bino bacatcheur, apesi bino bacombien? Ba 50 $, 50 $, 50 $. Non, yango mwenga ntina yaka boye, badéputé bazwaka matin kopusana te, mpo ayebi ke mwana oyo déjà ayaki boye, billet na ye, makambo nyonso, tout ça quoi. Bambongo oyo tokopesa ye, vaut mieux ke bakende bakosa bamama mosusu na ngaba, bakabeli bango ata mwa ba 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Mbongo bakopesa ngai ekopermettre bakokabela yango peut-être mosusu mpe mwa 500 personnes. Mais champion, kokondolo tokoloba ke Dieu Edingwe moto na ngenge, mwana ya moto na ngenge, aza stable, avanda chweke ezali. Non te, omoni naza na mbongo te. Biso basportif mpe tozalaka na mbongo te, mais omoni papa kaka nde moto atravaillaki, ni les prophètes chez soi, tellement na comprendre que papa oyo yanga atravaillaki azali nani. Donc nkombo na ye wana tellement eza monene, yango nde ke tosalaka lelo mpe ke nazala ata mendiant te. Donc na oyo nakomonana nango na vivre, oyo mpe komonana te, nayebi ke Nzambe akopesa quoi. Voilà, mpo na vivre na vraiment na kati te, reprendre na vivre na makambo mosusu. Omoni ntango nazalaki gamin, nazali na trop jeune, voilà. Quoi, mosusu. Te, moto nazali jeune, omoni ke lelo nakozala na mbongo, nake na bar na bamaster, omeli bamasanga, bosali tu baboum. Mais lelo ekoma sikoyo ke soki naza na mbongo na ngai mine koenjoy yango na mosala na ngai, nakozala peut-être mosusu na mwa 2000 $. Nayebi ke na 2000 $ oso na kitibu, nakosala organisation, nakolouer salle, nakosala boye, nakobengisa bacatcheur, nakosala boye, mpo na kaka kocultive mosala malamu. Mbongo na ngai nasala ambiance na kati ya. Ya lisano oyo nabenga yango mosala ya tata. Alors, Dieu, je rappelle, on reçoit Dieu Edingwe, comprenez que c'est le fils de la légende, pardon, du catch congolais, puisque tout le monde qui n'a souka émission rapidement, tant on lobby, on a 30 secondes, que bah, catcheur, bah, jeune sportif, bah, pour une catch, pas pour se vers yo, nyolo ba nit ni par wana, baya vers yo, ba banga te baya, te baya bango te baya tokosungana, voilà quoi, omoni. Yo tozonga no poto ti. Te, ata nazozonga poto, nakendaka, nazongaka, nakendaka, nazongaka, donc poto eza kaka lokola nsima ndako quoi, voilà quoi. Alors, conseil nini okopesa na bakonzi ya sport ya biso to secret nini yo na oyo bosali na expérience oza nango na poto, na Belgique, nini faut kosala mpo catch na biso ezonga na niveau ezalaka kala? Bon, omoni, bakonzi, na okopesa bakonzi conseil na télévision te, c'est pas propre, eza poli te. Voilà, bon, on a sportif quand même, hein. Donc, on a sportif. Peut-être la BBC pe image ya catch congolais. Ouais, c'est normal, ta ba BBC image ya catch congolais parce que moni tant mboka ezalaki bien te. Mais lelo to mona ke ba to to koma na ba salle ya minene, ba centre culturel, président na so Fatshi azo sala. Omoni, président Fatshi atalaki ke non, na Congo to na ba discipline ebele, il faut apesa ngo valeur. Voilà. C'est ça, omoni ke aramenaki jeux francophonie après bi ke lutte ezali, judo ezali, boxe ezali, mokombo ezali, nzango kede, makambo nyonso ezali quoi. Football te, voilà. Soki ezali peut-être e mosusu mutu moko boye, individu moko angaka abule kaka football, mais président de la République atali ke non, nga papa ya bana, naza na badiscipline ebele, naza na baressource ebele, donc batia bamoyen. Yango moni ke aramenaki jeux francophonie, esali biso plaisir. Yango moni nga mpe namoni te na kosunga idée ya chef de l'État, nga mpe na ye na ceinture na ngai ya champion d'Europe awa, donc natia yango en jeu. Oyo amoni akoki, aleki awa na FM, asengi ngai komba comme ça. Voilà. Challenge, en tout cas, Dieu Edingwe invité na biso a lancé déjà challenge. Voilà, défi ezali. Pour to comme na suka, to beta masolo ya santé ya papa lobi, ozalaki na poto yaki spécialement pour la santé ya papa. Papa aza ndenge nini? Na micro FM, tolingi tozwa ba précision epa na ye. Bon, papa, juste là, tu vois, papa, il a pris l'âge, donc à bientôt 74 ans, parce qu'il a déjà 74. Ouais, voilà. Il a déjà 73 ans, donc à bientôt 74 ans, il a pris l'âge. Âge epusani, ozomona ke ntango osali sport trop, makambo ebele mpe na nzoto mpe ekóma kodéranger po, voilà quoi, ata akopase matango mobima na sport quoi, sikoyo santé sikoyo ekomi kodéranger, mais azwa kobelela trop, aza kobelela trop ke même ke bazwa ye, parce que bazwa ye, il faut batindini même na baniveau international po aza icône na kati na mboka oyo. Oyo nyonso tu ayebaki Edingwe moto na ngenge, Edingwe moto na ngenge asepelisi ezali peuple zaïrois, tout ça quoi, voilà. Yango moni ke santé ezodéranger, yango moni asengaki ke non, bazwa ye, bamema ye même ata na pays étranger mpo azwa soin. Mais baoyo kutu basali eloko moko te na Congo, mais tala, bazozwa bambongo ba 100 000, ba 200 000. Ebongo Edingwe moto na ngenge oyo ke azo asali makambo ya minene, ozomona yango epesa pasi. Emo kutu de ofanda boye, mona otala boye, tokomi kuna poste ke tobengana bapoliticien bayaka su na Matete te. Est ce que bosali démarche okende vers? Nyonso tu esalama, nyonso tu esalama. Réponse eza nini? Réponse eza nini? Bozela kaka ti comprendre. Icône aza wana, santé ezodéranger. Tala lelo soki akufaki, après nsima baye kopesa. Parce que oui, totolingai mpe toyamba yo parce que toyokai barumeur etambolaki, Edingwe akufaki, on a vu ça na baréseaux sociaux. Te, papa akufa lelo te. Omoni, kokufa ya papa eza kaka mokano ya Nzambe. Bato oyo bazolekaka liwa na ye ezala te, akufa lelo azala te, après bakozwa nini quoi? Donc kokufa ya Edingwe moto na ngenge ezali nde Nzambe, mpo Nzambe moto apesaka souffle de vie, Nzambe moto abatelaka ye, Nzambe moto abombaka ye, ayokaka Edingwe moto na ngenge sans kutu ajuge ye, sans ke acondamne ye, voire même komonanga mwana na ye eza bénédiction oyo eleki tout, voilà quoi. Donc eza bénédiction eleki nyonso tu na mokili. Donc nazo représenter RDC na kati ya niveau international. Yango na osenga kaka ke peuple congolais, bino nyonso tu oyo boyebi Edingwe moto na ngenge, azali papa na bino, azali yaya na bino, azali leki na bino, azali star na bino, icône na bino. Donc voilà, toyebana kosungana mpo soki. Makambo ngo ezokende kaka boye. Ebongo sikoyo biso baoyo basportif oyo nyonso tu, babana na bango babotami na baEurope, baza na batalent. Sikoyo batalent mo eke topesa ngo kaka na bamindele, bakoprofite nango. Ebele ebele oyo bazo baoboya biso koya kobeta na équipe nationale, bakomi kopréféré babeta na équipe nationale ya bamindele. Pourquoi? Parce que aotalake awa oyo okufa a obote mbili sobe na cimetière. Voilà. Alors, merci beaucoup pour le message. J'espère que bakonzi bazolanda biso, bayoki yango. Mpona kosukisa, tomonaki yo mpe oyaki kovisite bainstallation FM Télévision. Tokomi na suka. Question ya suka: impression na yo eza nini après avoir kovisite FM Télévision? Mwa liloba na président ya fondation, maître Maluwa Billy Cléophas, oyo andimaki koyamba ye. Merci vraiment na FM, maître Maluwa, fondation Maluwa. Donc na visitaki, namoni vraiment ke nasala appel na basportif nyonso tu tosadere na kati ya fondation Maluwa. Et puis lelo bana ya commune nyonso tu ya Kine tosangana na commune ya Kine po ete honorable Christian Bompate akoyamba bana nyonso ya commune ya Kine na commune ya Kine kuna. Donc lelo nga mo mpe na kozala wana po na expliquer mpe bajeune sportif ke baya vraiment tosangana na kati ya fondation Maluwa. Ekosala vraiment bien makasi, mpo omoni motu oyo aza na idée ya kosunga basportif, aza kosalisa basportif, aza kozwa baprojet ya basportif ke atie yango mpo ekende liboso. Siko pourquoi tokokima? Ndenge nayaki awa, natali installation, namoni vraiment ke wa donc eyaka lokola naza na kati ya RTL, voilà. Tout quoi. À fait. Merci Dieu Dingo Mutangenge, je rappelle, ozali champion, ozali catcheur évolué à niveau ya Belgique, ozalaki na séjour na Kinshasa. Merci ndenge ondimaki koya korépondre na invitation na biso. Ouais, c'est à moi aussi, c'est à moi de Voilà, mwa liloba suka mpona kokabwana lelo. Liloba ya suka: bafanatike tu ya catch, tosangana, totombola catch, totombola sport na biso partout bozali. Tokotika pe te kwa bomoni titre yango oyo. Donc ezopesa lokumu na kati ya mboka na biso RDC, eloko ya makasi. Donc oyo bomonaka baRandy Orton, baTriple H baza nango, donc fils du pays mpe di Edingo yango oyo aza nango na kati ya monde. Donc voilà. Mais papa azala makasi na mutu, ya so abeti mutu mutu ka yo plus définition ezani. Yango wana coup de yo mpe ka mutu. La locomotive qui fume. So obeti kao. Donc so na beti, donc yango erataka te. Donc so nake na première, eraté, deuxième so esimbi te, mama fona. Mais référence ya papa mpe toyebaka ezalaka nzembo wana, oyeba nzembo wana ti. Angoluma na ntina te, moto na ngenge edingwe, angoluma na ntina te. Ah, belle époque. Merci beaucoup, Dieu Edingwe Moto na Ngenge. Je rappelle, ozali catcheur congolais évolué en Belgique, fils propre, voilà. Il y a légende, il y a catch congolais, Edingwe Moto na Ngenge. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci aussi à vous, chers téléspectateurs. L'émission est à retrouver sur notre chaîne YouTube. Tapez Fondation Maluwa Télévision. Merci à la réalisation de Gelor Mouya, de Rabi Fouka et Samuel Lunga nous ont aidés à fabriquer cette émission. FN Sport revient la semaine prochaine avec le même plaisir. Merci de nous rester fidèles.